Bonjour, monsieur. Euh, pas bonjour, monsieur, il faut bien préciser. Bonjour, monsieur, le parfum de bon odeur. Soit. Pas soit, je m'appelle comme ça, madame. Monsieur. Non, il faut, non, il faut préciser que monsieur le parfum de bon odeur. Bonjour, monsieur, bonjour. Là, c'est vague quand même. Mais vous êtes dans mon bureau et vous me devez du respect. Ah, je m'en fous là. Je disais donc, euh, nous avons analysé, examiné le dossier et vous êtes en infraction. Oui, vous Moi Oui. Vous êtes en infraction, monsieur. Je croyais qu'il y avait une personne dans un mais le parfum de bon odeur en infraction. Papa, oyo osali wana miso ya leta eza violation de domicile, voie de fait, coup et blessure. Ozo risquer peine moko à 5 ans d'emprisonnement. Moi Oui, vous. Et madame, c'est quelle grade comme ça que vous avez Je suis adjudant. Madame Adjida, juste deux minutes pour remettre toutes choses en ordre. Mais vous avez du culot Dans mon bureau, vous parlez à un officier et vous vous levez Papa, bozwi na yo eleka yo na motu te eh? Et puis, mwana aza mwana moke te eza te mpo mobali atungisaki ye na nzela ke il faut mi permettre kokangisa bato ndenge motema na yo elingi sikoyo ozosala nini osala nini omoni trafic d'influence moi tosala mosala malamu na mboka oyo eza te makambo ya modele oyo Rocher. Oh, allô, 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 oui, allô. Ouais, ça va très bien. Sauf que madame eh, a préparé du champagne pour nous. Il fallait voir comme elle a quitté quand même. Je crois le soir, ça sera bien. Ouais, euh, Naza Awa devant euh, maman, maman Adjida. Ouais, maman Adjida. Ouais, pour les, oui, pour les problèmes là de ces gamins, pauvres garçons qui m'avaient craché au visage. D'accord, d'accord, d'accord. Maman Adjida. Nani Votre chef. Oh, papa, nul n'est au-dessus de la loi. Hein. Nul n'est au-dessus de la loi. Nous sommes dans un état de droit. Qu'est-ce que c'est Oh, sala oyo kosala nakozwa te. Je vais m'en tenir à la loi. Sala oyo kosala. Comment Allô Ouais, elle a refusé. Ouais, elle a refusé de prendre le téléphone. Mon adjudant, il a dit c'est un ordre. Émanant de qui De votre chef. Je te donne votre dernière chance. La seconde alors. nalobi e donc nde naza boye nazosala mosala na ngai malamu te yo nde osengeli oya kosala yango na place na ngai zwa kasi motuka yaka oremplace ngai te mokonzi pardon mokonzi à vos ordres chef te mokonzi te na prison boye mokonzi bien chef boye euh, le parfum des volontés. Je peux avoir mon téléphone Ah ouais. Madame Achita, est-ce qu'on peut prendre un verre ensemble aujourd'hui, Nayo Moi, Kopo Moko, Omelana, le parfum de bon odeur. Ça vous dérange Vos ordres, Madame Achita. Mbote papa. Ah, mbote. Ngai papa Zulu, hein, nazali chef de quartier. Awa soki oleki balabala oyo place boulangerie ezali, lopango na ngai ezalaka. Bitumba monene esalamaki lobi pembeni na ngai wana. Yango toye mpo toye mona komanda toyebisa ye rapport. Mwana oyo bakangi awa, biso tozwaki ba témoin na ye. Mwana oyo babunda ye lobi awa? Oui. Oh. Papa, ezalaki likambo wana. Hey. Bon, boyoki koyoka bomoni te? Komanda Kilo. Esengelaki bomona. Soki bomona. Komanda Kilo. Ba mama baye na likambo ya mwana oyo babetaki lobi oyo na butu oyo babuka ye loboko. Oyo ya nsima na biso kuna. Ouais. Ngai nazali chef de quartier na bango. Baye bamona Okutana moleti na. Brigadier! Commandant! Repos. Mokonzi, ba mama moko baza libanda na papa moko baza na besoin basolola na. Kotisa bango. Te papa, bokota. Mama commandant, mbote. Mbote na biso. Mbote mama. Mbote mama. Bofanda. Merci. Eloko nini nakoki kosala mpo na bino? Ngai papa Zulu, nazali chef de quartier. Okoki kotuna likambo ya mwana oyo bayaki lobi, bitumba ezalaki epai na bango. Koyeba ndenge nini makambo wana ekatami. Ba mama mibale na ye na bango, bango mpe bamonaki makambo elekaki, koyebisa ndenge nini makambo yango elekaki. Papa, na ntina ya mwana mobali oyo bayaki na ye lobi, nabandi makambo wana tosi tokati yango. Oh, mama, osali Aza malamu. deja na makala. Ah, basakanaka na leta te. Okati malamu, mama commandant. Mama, sino tosali malamu. Nayebi biso tata wana, tokomela mai te na quartier. Tata, mama, oyo avimba lokola mongusu batuti tuti balingi bayita na moto. Ah, mama, te, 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 te. Bona ne kaka elekaki awa. Ake kosomba kaka mwa taba, kako babengi mwa taba. Na motuka o, pi, pi. Boyoki, eh? Bozomona, eh? Bozomona, eh? Bokomela mai na tonga. Bomeli pema. Banani Mama bakomela pembe. pema? Mama mokonzi. Atako bazwi yango biso toyebaki tobanda bana mike tomoni bazwi. Kasi bozwi ya tata wana, quartier oyo babanda suka ti suka, Hey. baumbu. Asomba biso kosomba. Surtout biso mibali na biso ba fonctionnaire. Tokoloba na ye ndenge nini mama? Nzambe apambola na mosala osali. Mama tosepeli mingi ndenge tata wana ake makala. Ebongaki kaka esalemela ye bongo. Asuki te? Asuki mama. Mama ye. Bandeko, Tolingi nayebisi topema. bino nyonso bolobi wana nabungi eloko moko te. Na vivre nga moko insolence, arrogance ya tata wana na kati ya bureau oyo. Ah, omoni yango, eh? Aye, amoni nga moto pamba. Sikoyo asuki. Asakani na nga nayebisi bino. Amoni nga to lokola pese, mais aniati nga koniata ko. Mais te. Mama, ye aniati yo. Asuki wapi na mokolo ya lelo? Moyo ndenge ezongala boye. Si azotangaka ba mire kuna makala. Ba mama, toyokana, nalobi, to se comprendre te bandeko. Ah? Nalingi koloba ke mwana mobali oyo babuki liboko. Ye nde ake makala. Oh, mpo na nini? Makala? Zulu e. Papa, nabandi oza chef du quartier. Oyebi mboka na biso malamu lolenge ezali. Papa, toyebi que la loi existe. Mais seulement il y a aussi l'interprétation de la loi. Nzambe, mwana oyo ake makala. Na mboka yango tozokumba yango ndenge nini? Naza désolé papa. Naza désolé papa. Soki tokoki te malamu Flamme azonga. Ozoki. Ozoki. Eh, pardon mama tika. Tika pardon tika tika mwana nga tika. Natika ngo. Bandi. Eh, tika soki oyebaki nde ozotuna nga boye te tika mama tika nalobi tika. No aide yo te mama. Nasengi lisungi te pardon. Eh. Mama oza lisusu nango besoin te. Moto azoyoka mpasi kaka yo na mituna kaka yo moko mpe na biyano. Ah mama na nga pardon hein, leka. Eh mama, na ngai nanga nasalisa yo namoni otutani. Mama limbisa ngai eh. Nakanisi neti nasalisa na ngai yo. Nde tobona na te na ngai. Telema nanu wana. Pusa nanu ya mama. Nalokota. Nzambe na ngai yo. Nalobi eh? Mbote ya pamba mwana na ngai bapesi yo na nzela. Na moningano elenge emati nzete. Eh. Bongo ngai oyo bobuki bobomi eh? Bamisusu na makala. Bongo ngai mobola oyo naza ata na eloko moko te. Soki natali mpe ndenge nalia ngai na mama no tokokani ata kokokana te. Eh? Ngai oyo yo okoya kolokotela ngai mobola biloko na ngai ekwei na pasi na ngai mpo kaka yo na biyano na mituna kaka yo na biyano otunaka ngai ozoki pasi etali yo baya kokuta yo oza kolokotela ngai mobola mpo nakende ya ngenga o ekafela yango wana azoloba no boye eh? Bozwi na bino ezali kaka ya bino, eza ya bato nyonso te. Oyo lelo ekomi soki bozwi mwa bozwi wana bomona ete bozwi eteni ya lola. Uh, mama, luka kimia na bato nyonso. Oyoki ndenge nazoloba na yo? Luka kimia. Tokende mpe epai tozonga mama. Oyebi Adu Elenga ayebaki ntango alobaki atandele atandele o atandele mokili moko baluka ayebaki ayembaki yango na ntina ayembaki yango pamba te mama eh? Kokanisa te kolongwa na ngai na libumu ya mama na ngai kaka mbala moko nakomi boye te. Nabandaki na bobebe ti naye kokoma mpe elenge lokola yo. Mobali mpe atali aluli amoni ete naza mpe mwasi oyo nakoki kozala na ndako na ye. Mama, oyebi ozalaka kitoko eh? Ntango esika otambolaka wana eza na bato mpe balobaka bayebisaka yo polele ke ozalaka kitoko. Soki balobelaka yo yango mama, linga oprofite na yango eh? Yo mwasi kitoko boye, Nzambe, tala ndenge Nzambe abongisa yo eh? Azwi nyonso bapesaka na mwasi akokiseli yo yango. Mama, mpo na nini okoprofite na kitoko na yo te? Sepelaka mpe ntango bandeko bakutani yo na nzela. Hey, ndeko ya mwasi mbote, yo mpe zongisa mbote na esengo nyonso bien mbote, bonjour bien bonjour, excuse nga zela na te, pardon limbisa batindi ngai eh, naza presse. Bongo yo okokende kokamata kaka ezaleli ya tata no na mama na yo, yango wana oza kotambolaka na yango ezaleli wana ya baboti na yo ya mabe mabe, yango wana yo mpe okamati yo milatisi na nzoto, yo mpe olati lolendo lokola yo mpe oza na mwa eteni ya yo ya lola, olati lolendo ya na nzoto mpo na nini bamona ehe ngai mwana yo boni. Mama kita, luka kimia na bato nyonso, luka kimia na moto nyonso mama. Oyoki kozala na mbongo toboyi te bamama e oyebi lobi baoyo bazuwaki bakitaki, baoyo bazalaki na se bango nde batombwanaki. Oyo nalobi na yo, soki ozali mwana ya koyoka, yoka, zwa yango, bomba na motema, tia yango mpe na misala. Soki mama na tata balingi bongo te, yo talisa bango. Oyoki nalobela yo, liteya ezalaka kaka na ndako te na baboti oyo ya yo. Mama nyonso okomona na nzela ayali mama na yo. Tata nyonso okomona na nzela azali tata na yo. Kulutu nyonso azala ya mwasi azala ya mobali, leki nyonso azala ya mwasi azala ya mobali, leki na yo kulutu na yo. Bakoki mpe koteya yo mpe ndenge moko na eteyelo bakoteya yo mpe na etonga na esika losambo bakoteya yo. Mama na ngai eh, mwasi kitoko boye mama. Mama limbisa ngai eh. Lokola nalobi mingi boye, ntango mosusu nalobi mabe ebetisi yo libaku, limbisa ngai, komema ngai kuna epai ya baboti na yo te. Tosuka kaka awa eh mama pardon komema nga na ndako te eh limbisa. Mwana botosi ye nde moto azalaka na lipamboli. Oyo azanga botosi ah mama nalobi eloko te eh. Soki ezali bongo Nzambe azwa lokumu. Soki pe ezali bongo te Nzambe pe kaka azwa lokumu. Asi nalobi eh mama. Match eyanga na olia yo. O comprendre? Yusi mama. Ah, mais ça pesa la la wala, opesa la la wala. Opesa yo, nayebi. Soki asanga opesa te, opesa yo. Beta. Non, faut cash ah, monte bien. Ah bon, malin bon, comme le compte toi. Non, c'est la cash cash. Attends, tu jouer là non. Eh, continue non. Abuki yo. Mon cher, donc yo moto ozolie nakolia ko moto nga naolia yo ko loba verité naolia nazolia tobeta kaka yaya match echange ya solo ti beta match echange monaka yo ozala kaka omona yo monde osale na miso na yo mon cher baje na bino mibale nayebi yango très bien ya tozomini face à face ngana sikoyo yoko oyo mo nde nasalaka soki tiko soki tasasa yo wana wana yo moa yozo sisi okoka okoka monoko kaka soki tiko na yo moto soki tiko oyele kiti wana bapesa elo kiti na bapesa elo kiti bapeti ozo elo kiti chantal yele kiti wana bon mon cher atika na kiti abaele mamba kiti oyebi abiso tozosepela lisusu toza na plaisir a danse tozoseka tozosepela me motu tonomela nde masanga tozolia esika motu tozosala baambiance soki azocrive na prison adepanama ah si lelo azaka kuna azaka kuna o mon cher ah affaire yango esali nga mpasi ya mais abetanga nwa ah mon cher soki omoni masta wana ndenge akomi pota mon cher infection likolo kutu donc masta azoki kotambola te me na bango bayedaka ye me na bango kao epe bafrapaki ye mabe Ah, alukaki ngambo na ye, alukaki ngambo na ye, moto tobeta carte. Ah. Mon cher, mwana mai de Panama, onobeta nde bakarte na biso nyonso awa, azo creve, na tokotike boye te. Tosa mwa quelque chose, mwa ndenge eza boye, wana motu na biso vraiment, tokosa quelque chose. Ozo comprendre? Totie mwa quelque chose ata ya kolia ya pamba ya tongo bapire masa ata ya kolia ozo comprendre betaka ngo mona ngai moto pesa pesa la pesa la pesa la pesa la pesa la la pesa la la pesa la la déjà ah onube ko osoli to yo che alao ko bebisa wa tokoyede master ah ah te yokana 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 oyo wabonga za kola pale ah nanga tika ko pa pa ma nga oyo po nga za nango oyo po nga za nango Ah, balako toluka ya mpasi boye nanga samedi nga nazomona pesa ye koyeba mpomi na ndenge na ye alandaki mona bafu alandaki bomengo yango etikala na waka ah boye moto abeta tobeta kanso ah, masa bino kozanga mawa libanga lizwi chaku ndenge koseka te lelo eza ya depanama mais lobi ekozala ya yo soit ya ye mais na regrete ya bacomportement na bino nga natamboli Ah, masa eza mona moyito ye moko akoti na kati ya moyito tika ye moko atoka tika ye moko atoka ah, tika ye moko tolukaki yango ah. ah, moto tozwi ko ah yaya eza kaka monde ah ah chaku ntango osaleli yango eza na chaku oyo somona wapi batie ndeke na kati ya cage ah batiaka toujours chaku mpo monoko eza mabe moto abetaka libumu na ngai quartier. Massa, na regrette, na regrette vraiment. Comprendre? Comportement yango te na regrette. Ah, moto na débrouiller kaka. Gaze kaka moto na biso tobeta kaka. Jouer moto, jouer quoi? Toi faire là, tu vas pas biso na yango. Ah. Ah. Na otie na 200 francs na nga. Nasi napesaki yo. Te rien, Nasi napesaki ota na poche. Te, na yo moto. Nasi napesaki yo. Ya solo ko? Masa na puso. Ah, wana etali yebi. Ah, bol bol, comme na ngai. Sikoyo bande kozela ngai na ya kotia makayabo na, na, na mai hein? Oyebaki te ke patron lelo le parfum de bonne odeur aliaka lelo makayabo, oyebaki yango te? Oyebaki te ke amour lelo aliaka makayabo? Ozolobisa na kati ya lopango mpo nini? Mbongo ya ngai moko nazofuta bino, bokomaka kolobisa ngai na yo na mutu no ya porte mpo na nini? Mpo bosala mosala ifo nabanda kosurveille ngo nyonso tu. En tout cas, namoni bosi bolekisi na kati ya ndako oyo. Lokola bino bokomi kolobisa nga mingi na kati ya lopango oyo, na bok na s'occuper na education ya mwana na ngai amour na ya mobali na ngai, natalaka na bino bato batata mibima bobali na bana bino botiki bango na ndako boyo, olia kolobisa bozolobisa nga, nafutaka lisusu bino mbongo likolo wana, boliaka lisusu mbongo na biloko na kati ya ndako oyo, bozolongwa na mosala. Kanga monoko na yo yo, nasi nayebisi yo pe Tango bosala reunion na mutu na soki a porte soki na nini soki boke kokutana yebisa ye tina obima na oyebisa ye ozolongwa musala na ko engage ba licencie na ba docteur soki na ba gradue babanda kosela nga musala na kati ya ndako ba s'occuper na na amour mwana ngai ba s'occuper na cuisine na ngai na engage ata licencie moko azo alambela ngai puis na ba biloko mobali na nga boye na bino esi eleki. Parce que nazo bebisa mbongo ebele ya kofuta bino musala kaka kolobisa ngai pona makayabu pona tia wana tia oyo kuna zwa na sikoyo ozotala oyebi kopona foka olingi nasimba makayabu longola otiango pembeni bola moko ebele mbongo nazobebisa kofuta bino epuis bozolobisa bolingi tout le temps nazalaka na kanda mpo bobimisa nga mwasi mabe zwa kata okata wana fongola oyo kata wana ozongisa kongo namba wana. Madame, combien de morceaux? Allez yo! Combien de morceaux? Combien de morceaux? Okata ebele po oyiba pe olia lokola omesani kolia mingi na kati ya ndako. Si. Eh, nini lisusu mama? Hmm? Ok, oumeli lisusu boye likambo nini mama? Ozozonga mpe okangi elongi. Eloko mpe nati osombi te? Nakuti na nga te eloko otindi nga te mbongo mpe ekweyi na nga. Eh, ozwi mbongo ekweyi yango ekozonga okangi elongi? Okamwisi nga yango. Mbongo wapi ya malonga oyo natindi yo ekweyi? Eloko na yo natindi yo na mafe. Hein? Mama eza kutu mpo na mbongo te mama. Mbongo eza mpo na bongo te eza mpo na nini? Eza mpo na bongo te mama. Nga nayebi so ndenge nde tovandi mama, oyebi ke mokili oyo mpenza eza mokie eh mama. Eh mama. Mokili oyo mpenza eza mokie mama. Reproche moko bauti kosala nga na nzela. Ah. Pe reproche moko basali nga mama esali nga pasi. Makambo oyo tu toleka oyo epandani quartier mobimba. Ah. Mokili eza moke soki mokili eza monene yo oza na likambo na mokili basali yo reproche bato ya quartier na makambo ozolobaloba amour mama mwana ngai ndenge mpenza ndenge yo oza boye nani yango na quartier akoki kosepela ngai mama na yo ewaka Ndenge nazali boye yo oyebi combien bazoluka te na ngo po balata po bakende yango na ba feti nani yango boye kosepela mama quartier wapi soki eza kutu makambo ya quartier soki esali yo pasi reproche nini mama wana akoki kosala conseil nini akoki koloba oyo ngai mama oyo namelisi yo libele amour amour papa Mama wana aza aza kopesa yo conseil ya balabala ya pamba pamba. Mama wana alobi nini? Te papa, ezali na sens ya mabe te. Lia na oyo tokutana na mama wana ezaka mama quartier na biso. Sikoyo azalaki na sachet na ye atuta na libanga alingi kutu azokaki. Sikoyo lia na olingi na na ba matungo na ye ezalaki na ni biloko na ye epanzani wana. Sikoyo nalingi nazongisela ye na sachet. Après sikoyo nalingi nasalisa ye nazolokotela ye ba matungulu na biloko na ye ekweyaki wana mpo nazongisa ye na sachet. Eh mwana tika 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 oyo kutu abengaki yo wana mama na moto aloba eh. Wana kutu oyo apesaki yo mbote ya pamba bokangisi ye kuna yango ozolinga ngai nakende na na alobi na moko soki angenga ou luzumu eh ngai nde naza bona na famille te bakoki kobimisa ngai aza na prophétie malamu mama donc euh, excellente prophétie eza malamu vraiment ye luzumu pas de problème ye bakoye kuta kokende ye ezala bango kosimete bakoboma ya kobeta eh, papa eza mpona bongo te amour vanda nanu ye mama ebandi boni mwana na ngai yo moto oza na bato ya misala non zela nanu osalaki nini nakomprenaki na suka te ah, ye moto alobi alokoteli ye biloko soki ndenge nini alokoteli biloko soki biloko ekweyaki na se alokoti mama nasalisi na ngai alobaki na ngai te nalokotela ye ma fille ah. amour papa pourquoi tu t'es humilié comme ça Jusqu'à ce point. okozwa ngai okitisi ngai na niveau ya mama wana auti zando kosoma mwa 2 3 tomate na ye na soki nini ekoyi euh, amour être euh, préféré à le parfum de bon odeur apréféré alokotela ye pourquoi okoki kohumilie ngai plus bas que la terre comme ça nasalisaki na ngai ye ye atindaki ngai te ngai nasali mais ozopesa ozokamwisa ngai amour Yokanisi ndenge toza bo mama. Na quartier bato basepela na biso. Kolata oyo olataka. Oyo oyo atelemi azo oyo azolamba. Azolamba pona pona yo te. Bato oyo baza ebele na kati ya lopango oyo papa na yo azobimisa mbongo de jour au jour mpo na yo. Bongo yo okende kosalela mobola wana soki mama nani kanga monoko na yo nazoloba. Ewaka. Chérie pardon tika nipesi ngai pasi vraiment. Ma fille. oyebi ah, combien de parcelle aza nango na solo mais nga naye na quartier eza piège soki ezaka piège te eza couverture boya couverture bapille ngai epuis naye kose faire piéger na babola batondi na quartier nakokosa bango nazoflate bango nde tokokani mais non nga vice président moko ya mboka ya afutelaka ndako na ngai yobi yango te et combien de généraux Ça compte ba ministre, j'ai 5 ministres, ba foutre ba parcelle na na gombe. Papa, il faut ka kosela bango publicité na balabala tisuka tisuka coin coin. Bayeba. Bayeba bomengo na biso ndenge ezali. Oyo eza quartier ba bola ba pauvre hein. Elle a niveau na yote premièrement. Deux. Toyaki awa ba pillaki biso yango tosali couverture. Tozo piéger bango, to niveau na bango te. Et puis acte osali esuka. Kosala yango lisusu te amour oza mwana na biso moko. Kokitisa valeur na biso te. Pas jusqu'à ce point. Maman. Baoyo bazalaka na mbongo na mokili. Maman kutu abakisi su maloba alobi baoyo bazalaka na mbongo na mokili oyo lelo ba se retrouva eloko te. Baoyo bazangaka bakoma na mbongo ebele. Maman mokili oyo mbanga ntama maman. Balobi lisusu conseil ata na ezalaka kaka na ndaku te epai ya mama bino papa bino tata na balabala mama eh nalobi na nga te ke bokende kokangisa ye papa mokili oyo ya nzambe tobanga nzambe Quoi Amour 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 Nga kutu nde naza nayebaki te ke ekoma kutu bongo tinda mposa kutu ya kobima na kobima na ngai lisusu nalembi makambo yango kaka mpo tosekaki ngai kaka na yo jour wana nde toseka ye wana. Nde amoni ngai na nzela menace ngai, naye mpe nayebisi papa. Papa abengi nde bamisala mosusu bakende kotala mwa mobali yango azokanela ngai aza ndenge nini. Bango sikoyo soki basala physique kale, soki babeta bato kala nayebi te. Bango bakei kuna bakei kobeta soki basali ndenge nini, nakomi oyoka yango na prison oyo soki bakangi nayebaki te kokoma bongo mamushu nayebaki te. Ntiko oyo bazolobela ka likambo yango oyo kaka mbote ya pamba mwa mobali wana apesi mbote yo ye osemisi yango mpenza aza kobabilisi yango epa papa papa mpe asiliki ekomi na niveau babeta ti bakende makala nga kutu na kamwe mwa mobali wana aza na prison na pauvre mama ya bato asalaki nini na maladi pare banani sikoyo babeti ndenge olobi wana basentinele na bino eh, bonne na bino eh, nani na soki chauffeur na bino bato nyonso wana eh, bamakasi wana bazwi wapi na basentinele papa mokolo boye bazwi basoda papa toloba no te mama na ngai fo kokimaka rankine luka kimia na motu nyonso nga kuna nafandi mpe tozaka boye meme bonjour kaka napesaka ata bonjour apamba apesaka luka kimia place ofandi so otongi relation ya bien ah ezalaka malamu toza bato ya amour nga nasi nayebi so oyo nakoki naloba oyo nayebi so otia na motu etia mpe na motema nalobi mpo oza bolingo na nge tokei kaka yo moko natikala na yo tikala olembi boye mpo ani nini nini Hein? Kasi tika na bima te. Amour obima te. Amour obima te. Na soki na koni na. Ye bima ye monje ko yilaki. Ye moto ayaki na ye. Kasi fongola porte abima kasi. Eh, babuti kogangela nga pa patron mokolo wana likolo yo obimaki. Papa ozala boye mpo na nini? Toza papa, toza mokolo. Bien nakende koyebisa mama kuna. Pesa nzoto kilo. Nakende koyebisa mama kuna. Oyebisa mama nini? Omoni yanga na ndako na bino naya kosenga biloko lia. Ebele bongo mpo na nini? Fongola porte abima. Naolobile nde. Fongola porte si abima. Yalinga monelaka. Fungola papa lekisanga, lekisanga na bima lake. Lekisanga bima lake. Fongola fongola porte, fongola porte. Yo mpo mona nganga na yango olia na ndako na yo. Yo mpo mona Oliaka pa bamoto. Beta ngai. Nalobi beta ngai, beta ngai. Nyama mpese nzala kala. Alingi mpe asimba, olingi osala nini? Oprofite nga. Oprofite bosimba nga. Nyama nzala kala. Ntango monoko na ngai natala, natala nini? Mpese nozala mbala suka, nayebisi yo. Oh, ma fille, telema, non, mets-toi debout. C'est fini, ma fille. Ne pleure pas. Mets-toi debout. Maman, ma fille, c'est ma Loba nanu. Amour. Non, non, laisse tomber. Mais comment Abeta yo. Abeta yo. Oyebi ozalaka kitoko hein? Ntango esika otambolaka wana eza na bato mpe balobaka bayebisaka ko polele ke ozalaka kitoko. Yo mwasi kitoko boye Nzambe, tala ndenge Nzambe abongisa yo hein? Azwi nyonso bapesaka na mwasi akokiseli yo yango. Mama, mpo na nini okoprofite na kitoko na yo te? Sepelaka mpe ntango bandeko bakutani yo na nzela. Hey, ndeko ya mwasi mbote, yo mpe zongisa mbote na esengo nyonso bien mbote. Bonjour bien bonjour. Excusez nga zela na te. Pardon limbisa batindi ngai eh, naza presse. Bongo yo okokende kokamata kaka ezaleli ya tata no na mama na yo yango wana oza kotambolaka na yango. Tosuka kaka awa eh, mama pardon komema nga na ndako te eh, limbisa. Mwana botosi ye nde moto azalaka na lipamboli. Oyo azanga botosi ah mama nalobi eloko te. Okimaka rancune, luka kimia na mutu nyonso. Nga kuna nafandi mpe tozaka boye, meme bonjour kaka napesaka. Ata bonjour apamba apesaka, luka kimia place ofandi, so otongi relation ya bien. Ah eza. Allo eh mami. Ah, okomi wapi? Wapi? Zonga nanu sima ko mami, yaka vraiment tokutana na yo. Te, yaka nanu tokutana mami, pardon ko compliquer ngai te, tokutana na colis moko il faut na pesa yo, oke tikela ngai pa mama ya indepana. Eh. Pardon koyaka nanu koyaka na mbongo naza mpe na mbongo ah nga mwana nabima eza te mami talaka epai na biso mingi na nga nabima donc profite kaka mpo mama aza te pardon yaya eh eh naozela yo sala noki na kati eh Kaka yo ndeko na ngai. Oke boye wapi? Nazokende epai ya mama satellite oyo babetaki wana okaki sango na ndeko na biso wana te mama banda mokolo wana na bake kotala ye te. Bandeko bayende koteli kuna babi mpenza moyen ntango abi eh, eh, eh. Lelo lokola nake libongo te nayende otala ndeko na biso mama moko aka moninga akufi boye mama. Mama Suke, kosisa su maloba te pardon eh. Nga mpe nakoluka mwana moko ya kotikala awa nga nakende boulangerie lokola ezali boye tika nakotisa na lopango eh? po soki nalobi nazela bango awa eza mpasi mama ye mesa ekoki kotikala na yango mpo soki nakuti mosusu nazoya eh? Salaka mpe noki. zela eh, poni boye ko Pembele. Nakanga ndako eh. Ah. La rentrée aleka banda bomwana. Okutana na Ah, yo pe ba. Yo. Yaka boye tala. Banga kuna yaka. Makambo mosusu ezalaka na yo. Ah, Ah, boni ko mama. Okay. Pembele. Satellite okanisaki toyoki mpasi na ye toki kotala ye te nzoka nde nakosa yo te mikolo na libongo barge likolo ya barge eh, ya biso ezalaki na se biloko fo kokendeki mikolo nyonso koya kozonga butu ntango mpona kozonga butu nzoto elembi na lali banda mokolo wana ti lelo enga kutu na koloba nini mama biso mosala na biso ya mapa hmm. Lamuka 4 heures okozonga soki ba 7 heures 8 heures yo mpo na ntango okokota na baboni bana bakendeke klasi te ntango okokota na misala kende na ndako zonga na mapa lamba sala yo moko kaka na mpoka lisusu ali zonga su boulangerie lokola balo yo otinda ata bana ah, kaka ah. Pembele. Pardon mama, tosunga moninga. Ti akokufa. Eh! Soki toteli ye ko ndeko te, moto te, biso tokoma lokola ba ndeko. Eh? Yo oza na boni wana? Tala, oyo oyaki na ngo eh? Tia kaka wana tosunga na ngo moninga. Eh? Ozotuna soki na na boni na na boni. Eloko? Ah! Olobi ozo opesa mbongo ya boulangerie, pesa kaka mbongo wana pembele. Topesa moninga ba ndeko, moninga kowabe boye tokotala te Paulina. Hein? Nga nalobi no na nazokende kotika mbongo na boulangerie. Ezalaki nde nakende kotala mpo bakarte basi akangaki. Nakende kotala soki ebimi nazwa nde. Hein? Oh! Tala tika osala bongo ko yo mpe moto osi oyaki babarge na babarge fungolaka songa liputa te mam ndeko ah, makambo ya boye mpenza ti okomona kaka moto mpe ale akufi kaka ndenge wana. Tala lokola mbongo yo oza nango te ngai mpe biloko banda ekangama kuna nano nazwa mbongo wana te. Soki nazwaka mbongo nakangela satete motema mpo ani? Otikaki banyongo te awa? Pembeni. Omoni? Te eza likambo to osilika te. Nasiliki te mama po ngonga ezoleka moninga akoya kokufa ata yo moko. Toyokana nanu. Eh? Lokola pe makoki eza te tosalaka limbisa nga kosupe likambo awa tosalaka eh, lolenge bakoko bazalaki kosala tobuki kaka makasa ya manga basinda toluki babiloko ya nini wana totie moto totie etoki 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 ali tozipi ye na kati mm -hmm. Nalobi eh, likanisi wana kala nyonso eyaki te mpo na nini tobundani bundani nani toke Pembe. Makanisi oyo soki tozwaki yango kala nde moninga amoni mpasi te. Ya solo mpenza. Biso pe tambola tambola awa eleki Makasi biso. pasi oyo ya kolukaluka te kobima tongo kozonga butu okobosana pasi ya moninga boye surtout sinda oyo soki totokiseli ye soki tozipi ye nango sima ya kozipa ye nango soki tolongoli totie na kantine asukoli asukoli okomona nde yango makasi ah, kasi bongo mosusu kuna ozotikaka nini ko te nakokundolo be nyonso te zwa nyonso pe nzambe yango mpe banzube awa likosa tala salaka ngai napelisa moto zwaka nzungu totiaka nano makasa na moto se oke su wapi zala nga napelisa moto nzambe o ndako yango soki esili esili kaka te Kokufani te o. Oh. Mama suke nalongi etumba moto epeli e eh, sala noki mpe na nzungu hmm. Makasa awa makasa. Talaka nanu wana. Mm. Yokendaka. Satellite. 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 Tala. Satellite. Sala mwa makasi mama ata nzoto eza na pasi ndeko na ngai. Hein? Toza na mama pembele. Nazokoka te soki. Nazokoka te. Ya solo satellite okobika ndeko na ngai. Nzambe asala mpasi mpo na moto. Eh, mama toyokaki tosi tokomaki mwa kala tokuti yo olali boye towana mama pembele eh, a kuna na moto kuna akotokisa totie makasa lokola mpe lopango na bino eza bie makasa nyonso omonaka eza kisi tobuki makasa ya manga na masinda na biloko nyonso na ndeko na biso tosi totie na moto mama tokozipa yo na yango Soki tozipi yo na kati, totie yo bilamba, otoki, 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 ntango okobima ndeko na yo nzoto ekozwa makasi. Eh? Bakoko basalaka bongo. Bakendaka lopitalo ntango nyonso te. Satellite ezala na elikya. Nzambe akosunga bao bakufela mibali lokola yo. Akosamba likambo na yo ata na mwana na boloko mama azala na elikya epai na Nzambe satellite. Suki na ngai. Oh, lobi wana oje na lezo ye. Epai na biso koto basalaka mpe bongo. Soki basangisi bamakasa batokisi na moto babengaka yango moyito. Babengaka yango moyi? Moyito. Eh, yango wana tosali oyo olobi moyito. Eloko ezangaki nga suke na nga nazali na moto te, moto nde azangaki banda kala nde nabukibuki yango batokiseli nga na midipa. Ezalaka kisi monene uta bokoko. Suke na nga. Mama satellite. Sala kotomba. Bandeko. Ndenge najali awa mama. Nzoto nyonso pasi. Nazokoka te mama na ngai. Tata bato babeti ngai awa. Ezalaki obe nakufa. Soki Nzambe te. Ah, tika mpe kolela boye mama satellite. Lamuka nanu, lamuka ovanda. Mbele akoko na moto simba nini? Avanda nanu te Simba ye. bandeko. Akoko kotelema mama. Malembe. Ai. Ai, mokongo bantie. Tira, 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 tira. Okitisa nga obe malembe. Oyo mpenza ezalaki kobeta te kasi bibambola bakotikelo na bibotu eh? Bamonaki obe nyama te. Ata kopondo yango. Tato aza na nko. Mokutu na tata oyo. Nzambe Mokutu na tata oyo. Aza ndoki apamba Soki te. obe tata ya bana ajalaki nde bango mibale bazali kokilingana. Ma ai engonga ye. Boni mpe moto yango ko mama eumeli te pembele. Kasi yo tala nanu te soki ekomi pene oye nango tosali te. Omona ndenge natoki te banda na bandaki kaka kopupola kaka kopupola na kopupola. Kokweya pe te. Malembe esili esili esili. Pembele. Bonio. Makasa nyonso langi ya mai ya pondu esili. Eh, yaka nango kasi te. Solo nyonso ekokima yaka nango nde solo wana ya benda te. Mama suke yaka na na makasa te bandeko. Pembele okanisi na kobina. Wapi kati? Zwa na kati, zwa kati sana. Meka mpe kotia nzoto mwa makasi. Toye mpona kosunga yo ti. Eza nzoto mama. Ekobika. Sopa kaka. Longolaka nzaku. Malembe. Nango azingaki zingaki yo mpe boye ko. Wana nzete epesa ye. Imao. Satellite. Oyo balusaka na kati soki omoni moto ekiti eh. Obalusi Fungola monoko nyonso omelaka solo mosusu. Mao. Bagie. Kanga motema hein. Kanga motema esa eloko te satellite. Ningisaka, ningisaka ee. Okobika ndenge nini mama satellite? Ningisaka. Eh, melaka pe. Mama mbote. Eh, mbote mwana. Naoluka mama ba depanama. Yo ndeko na bango? Te nazaka mwa quartier awa naye kotala ye. Mama aza na moyito. Moito ngo ezala na commune nini yo mama? Bana Kinshasa ya mwa likama. Eh. Elenge vanda wana. Kasi vanda kaka esika biso nyonso tovandi te mama. Merci mama. Otoki eh? Ekoki boye mama. Embele tobimisa mpe moninga te. Soki mpe otoki makasi nde okoki kobima. Bilamba nyonso edwi moto. Ah, omoni ah. Eloko tolukaki yango oyo. Mwana, omoni moyito nalobaki aza na moyito. Ah, eza sona bain de vapeur. Ah, na lopoto eh, babengaka ah. bain de vapeur. Ah, na lingala oyo biso obengaka wana ya lokota moito. Ah, moito eh. Ndaka eza eza balabala te yango mwana tuna se eza ya commune. Eza balabala te. Na ntango ya kala ya bakoko na biso, bokono nyonso kozala nango na nzoto, ezala fièvre, ezala grippe, ezala nini, matiti nyonso ya solo wana ya zamba, ntango bakozwa batokisi yango na nzungu, etoki mpenza malamu, basopi kaka boye na katini, bakotisi yo ndenge tozipaki wana, okutaki soki balongoli yo na se ya bilamba boye, ale ntango moto ekokita moke, oke na nsima osukoli yango na molunge ya moto wana, ale nzoto ye makasi, omona, eh, omona maladi ekimi. Namona ba makasa manga. Eh. Ozomona ebele ya makasa ya solo etondi awa. Omoni yango? Basala nango tite. Eh? Sinda. Sinda. Eh. Malamu. Mama nga mpe naza mwa quartier ka nzinga nzinga. En tout cas makambo elekaki esala ya biso nso pasi makasi. Yo eloko nayelaki yo yango. Satellite zwa te ndeko na ngai. Na ngai. Eh, nayebi yo. Zwa mama, mama kitisela mama na esika wana. Mama, soki bilenge bazalaki ebele na quartier na biso lokola yo. Nzambe apambola yo. Nzambe akanisa lisungi oyo kosunga mwasi mobolo akufela mobali mama. Nzambe apesi oza nango bosenga. Merci mama. Bozala ata kama boye mwana. Outi wapi? Nzambe moto atindi yo? Mama, na mwa mbongo nayelaki yo. Esunga ata na mwa ti pilipili, tomati. Zwani ya yo, zwa. Mama oke, Nzambe koto apambola yo. Soki bozalaki ata boye mibale ata misato na balabala oyo, ndenge eza litomba monene. Ayo yo kotikela nga koto mbongo oyo. Ndeko no koto na makala. Mokate ata ya tongo e duku ye na nga. Nandimi te ke duku ye na nga lenge. Ah, mama satellite boni. Hein? Mokutu na tata oyo, obe mokutu na tata oyo. Esili, esili kasi tika Nzambe. Ezali tata na bakufeli basi. Ndeko na ngai. Bakufeli mibali. Na bakufeli batata ye Nzambe. Nzambe. Soki Nzambe ayokaka otendele motema na ngai mpasi ya kobota sanza libwa e mwana. Nzambe asa bandi kosunga, suka kosunga kaka mama ndeko na ngai, ndeko na ngai. Mwana na nga dukule. Esilisa Tika te mama. kolela. Nzambe aza Kaka na ndenge bomoi. Nzambe akaniseli yo lelo, ndenge mpe akokanisela dukure mokolo mosusu. Akobima kaka mama. Tonto excuse hein. Tonto na tuna soki omoni Dino camarade ya de Panama. Soki omoni Dino tonto. Ah! Nga kutu naosolo nazobanga papa yamina akangisaka bato akanga nga pamba nayebi place aza te la mère makala place pardon naobanga kutu kosolaka yo. Natuna likambo moko pardon tonton yoka te. Natuna soki omoni Dino camarade ya Depana. Petit oyo bakangisa ngai. Bakangisa ngai mpona yo. Olinga koswana bato. Te tonton bakokanga yo te pardon soki omoni te. Pardon. Aboyi yo. Aboyi yo. Elongi nango omonaki yango epai na bino na baproblème elonga naza. Yoka te papa nanga, yoka nayebisa yo te tino te, yoka ngai ata 2 minutes pardon dino. Moto aza te, moto aza te pardon. Natuni yo na baproblème na bino omona elongi na nga Te te. Na nini? Tobongisi makambo nyonso botino pardon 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 dino pardon pardon. Oh, mais eza piège te. Oh. Nzambe na ngai dino. Yoka te papa na ngai. Papa bino atindi na bato te. Naza na ngai moko papa biso aza te dino, naza ngai moko na oluka yo papa na ngai, yokanga ata 2 minutes dino pardon. Oyebisanga te depa na mosana ana prison. Bosepeli ti bosepeli bosali mpe ako papa na bino alukaka occasion asala yango naza occasion yango bosali fete epa na bino. Eza makambo ya fete te dino, yango nde naolukela yo te, yoka naoluka yo tokende ntina prison dino, nde naza boye yoka nano te, nazanga moko tokende ntina prison dino, na na mbongo awa na na mbongo tokende na prison tobimisa tobimisa ye vraiment pardon dino, na na mbongo pardon na osimba yo ozwa nano oyo pardon eza yango dino pardon ozwa nano oyo pardon tokende tolandela makambo na ye ko pardon dino pardon zwangaka lekola lekino ya yoke liboso nazolanda na nsima. Kende nga nazolanda, kende kende nazoya kende te. Nakei kuna yebi nzela te pardon. Bonjour monsieur. Bonjour. Euh, to rendre visite na ndeko na biso Doudou Depanama. Depanama nani yango? Prisonnier na bino oyo bayaki kotika buka na ye loboko na likolo wana. Ah, buka loboko. Bofanda. Bozela nga nazoya. Merci, merci. Malembe, malembe. Malembe, bébé. Vraiment petit, malembe. Vieux, vieux, malembe, pardon, vieux. Panda, Gino, Gino, Panda, Gino. Aïe. Gino, ndenge. Ah, ok. Liboko oyo, ça va sikoyo. Sikoyo likolo nde, sangosa. Memi libanda. Obiki. Moninga e moninga yoyoyo nyonso ekoleka sengo ya mokili oyo ekoleka na ntango na yango kasi liloba na nzambe ekotikala libela basusu bakei losambo yo na ambiance basusu bakei losambo yo na ambiance ambiance yonso ekoleka liloba ekotikala ambiance yonso ekoleka liloba ekotikala yoyoyoyo basusu bakei losambo yo na ambiance basusu bakei losambo yo na ambiance ambiance yonso ekoleka eh, liloba ekotikala ambiance yonso ekoleka Eh, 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 mama eh, masolo yango masolo ya distribution mondiale te eh, masolo ya distribution mondiale kake na mbula papakakaka te pa mbula mpe ebeti ekitisi mama ko poussière masolo echange apo firenze le parfum de bonne odeur bana mikili wana kote tu eza na luanda eh, machuda mandangi mofiliko angola dauda muchoko mofiliko ya kamfufu oza comprendre grand prêtre simplice aunu yo oyebi masolo yango pla yango wana bosomba bokontinue kosomba baplastika mpo se kake eye danger kake nde kake kake na mbula oyo avanda mbeke le mbatakanable le mbatable te mais le mbatakanable qui se place avant zéro devant la domicile mpo na bino ba mathématicien boluka esika botia yango oyo banambere wana te kake se place avant zéro boluka chiffre mosusu bopesa yango kake ozo comprendre hein? grand prêtre de grand prêtre de boss de boss papi minga de vendome kasi papa gabo aza wana te papa gabo aza wana christian malanga yo oyebi ozo comprendre masolo wana ezali bopeye baplat oyo eza danger ya masolo danger mpo suite eza danger donc tokokontinue kaka danger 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 mpo bulo yango wana danger le sénateur des états-unis apocalypse bela euh, thierry kongolo représentant légal ya bahollandais eh, Thierry Kongolo masolo yango yango oyo te Doudou Makoso oyo oyebi Roger Makanda sans oublier Dede Mbia le billionnaire Papi Musui grand prêtre vie na ngai mais kasi yebisa mokere kolo te kasi masolo yango yango oyo te kake OGP danger avec le président Placide hmm, ozi na pointe kuna ozi papa Eriko nani banani ozo comprendre donc masolo danger alors bana mikili partout na monde bosomba plan wana boulot eza danger boulot eza kitoko hmm. C'est le parfum de bonne odeur. Ba départ ezalaki ezalaki nango mais ezalaki kaka ya pamba mais na mbula vraiment. Paya! Matanga makiti vraiment ki ebeti hein ba poussière eh, calme mbala moko vient le beau temps quoi. Vous comprendre hein? Bana kini bana mokili mère abe na Londres. JP mère de Londres, Arisa Patero, maman na ngai Arisa Patero. Kasi plat yango kasi ba plat yango il faut somaka somaka te. Le parfum de bonne odeur abi awa nde. Vous comprendre? Eh, tala ko zwanga bien. L'esprit bien. Hein? À suivre ti. Allez se mêler. Yo yi masolo yango. Bisa na kwa sa mère abe na Londres. Mère abe. Hein? Bisa na nga na dignité là. Le parfum de bonne odeur wana. Zwanga bien. Mama ya ngai bana mikili. na minute oyo ko eza nde kake na top kake coiffe na ndenge ya moke te mama na ngai kake na mbula na bambisi kokwea naoyeba te soki banani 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 bakolokota bambisi oyo banani bakolokota bambisi na kake mbula ezopesa nasimi mutu vraiment bana poto mikili na bana kin braza parti par là bolandaka kake Vraiment na remercier Nzambe po apesi nanu pema ya bomoi, asungi troupe mobimba en forme, kake complet. Nous toza makasi, toye lisusu makasi na ndenge moko osakana te. Bino moko bo découvrir. Bomona mpenza ba dernier mélopée oyo tosali na kati ya na kati ya kake, moya oloba yango eza te. Napesi ba dédicace na ngai na bandi na liboso na bana ya papa Eriko, famille ya Taïde. Euh, précisément na Lauriane Ataïde na, na, na France et puis na Nibel Ataïde napesi bino ba gros bisous nabosani te bana ya clan GFC bana ya grand jeune ya famille chrétienne place lingomba na ngai nazalaka napesi bino ba salutation ba gros bisous vraiment ya trop napesi petit frère na nga noko ya bana Lens, Lens Basele Mbembe. Napesi yo ba gros bisous petit, place ozali. Ya yo yango wana. Nabosani te bana Espagne. Ha, Noël Tusevolo. Mpenza ba gros bisous, ba gros bisous. Ya yo yango wana. Na Italie napesi Jedekia ba salutations, napesi noko na ngai Norbert. Napesi mama leki na ngai Henriette, bango surtout bazwami na Italie. Napesi bino ba mbote ya trop trop trop. Nake na Suisse. Nabosani te Bruno. Ba salutations, ba gros bisous. Bruno bengaka esa mwa ba genre. Mama na ngai nake na Londres. Hey, Nzambe. Lelo nakobosana nani? Kake sikoyo ezobeta na bambula na bambisi ezokwea. Na Londres napesi ba gros bisous na Armand. Napesi Gode Bongei ba salutations ya trop trop trop. Gode Bongei mwana ba sans ya yo yango wana. Frank Kefaro ba salutation ba salutation Frank Kefaro benga yango wana. Kake na mbula na bambisi kokwea totala banani bakolokota bo comprendre. Mama eh, nabosani te Demowe Demowe Ataide eh, pur vieux ba gros bisous engambe nakiti na bana Hollande eh, eza nde bino mutu bosala ti bino mutu bosala kembere waka pasteur azala JL ba salutation yo moko oyeba benga ewaka Maria azoyoka nabosani te famille Mutipai hein? Papa Etienne Mutipai ba salutation ba gros bisous papa ya bana et sans oublier madame Mimi Mutipai Loliki ba gros bisous ba mbote ya trop trop na bebe na bango Ornel Vie na bebe Nolive vraiment ba ba bisous ba bisous ba bisous ya trop ya trop ya trop. Alors oyo mpenza baza ba inoubliable hein? Harmonie Lova na kati ya Amsterdam Hollande. Mama na ngai babiso baza te, babiso baza te. Harmonie Lova eza nde bino. Eh, bongo mama Ida Mboto Sukali akokufa ya kaki ya mbalo ezobeta na mbula na bambisi kokoya. Ida Mboto Sukali, Ida bakiselo Ida ko malangwa mbisi ya bakonzi yango wana. Nabosani te ebongo Kos Kayumba eza nde yo. Mama na ngai wakaseki Kos Kayumba le beau gars. Maria, engambe. Faut expliquer bango ki oyo le parfum de bonne odeur number ya li 081 99 70 623. Ouais. Vous comprendre? Eza bongo. Bana mbeke lembataka nable. Ya couple yango yango elengi elengi na ndenge moke te. Elengi na ndenge ya lisolo kake ebeti na mbula na mbisi ekwei banani baolokota bato moke mosala ebele vraiment bato baza bango moke awa mosala ebele. Kos Kayumba nabosani yo te, naza toujours kocontinue lisolo yango eza nde yo vraiment na remercier bino ya trop, boza tellement ebele. Famille na nga, papa na nga bazongo ba salutation, mama na nga, mama leki na nga, baleki na ngai nyonso, libota na nga mobimba napesi bino mbote mbote, sans oublier mama na mama leki na nga Betty Basele et puis papa leki na nga Eugène Mbembe, napesi bino vraiment ba mbote ba mbote. Kake nde turo ebeti ko na mbula mbala moko toyebi te oyo akoriske kopola ke bokokausa bilamba na moi na miniti oyo naopesa nao na bandi nao na Hollande napesi semeki na ngai Yvette Tshipela na mobali ne Jean Fernand Bolikango, Mami Tshipela na mobali na ye John Ileka, Tete Tshipela na mobali na ye Tokodi Popol. Napesi bino bambote ya trop na bana na bino tout. Nake na Hollande napesi Thiero Kanga na mwasi na ye Mahindu na kati na kati oyo natangi oyo baza bato Hollande kuna. Sikoyo nakiti na Londres. Na Londres nake kopesa Thiero Kanga na mwasi na ye Mahindu na mwana na bango na bebe abotami sikoyo. Napesi Ange Masamba, Fleur Masamba, bino tout na kati Hollande, Charlie Tokodi et Charlie Kibazola, mbote ya trop na kati Hollande. Nakiti na Irlande lava l'avenir napesi yo mbota trop. Didier Mavungu na kati ya Luanda azosanola na ndenge ya mokie te. Azosanola. Napesi ye moko Louis Mwembo Kai grand medio na minute oyo. Papa Rigobert na Mama Rosa na kati ya Lyon ya bino yango wana. Gaston na kati ya Allemagne. Eve Konde na kati ya Belgique na minute oyo eza ya kobeba bosomba na dedie fimo mpo na bino. Napesi Aganda Kalema na mwasi ne Diali mbote ya trop yango wana napesi bino kaka bambote bosomba film oyo botala bomona biloko ya bien panini ya bien Tosepeli mingi na bandeko banso oyo bazwami kuna na mikili ya mpoto oyo bazwi ngolu ya kosomba bakasete na biso kake ya liboso kake ya mibale. Tokosenga bino bolimbisi mingi mpo ete na troisième volume na biso omonaki badedikase ezalaki te, kasi tobosani bino te. Mbala oyo toye lisu ndenge bomoni bongo ezali nde ngai Mama Suke Chantal nali kotombela mpenza bande oyo na bandeko ba biso banso kati na Kristo Yesu oyo bazali ya CFMC ya mboka Poto, ya Centre Peniele mpe JCC ya mboka Poto. Nazali moko Nzambe abenga kati na lisanga ya CFMC a mboka mokonzi Kinshasa. Bolingo ya Nkolo Nzambe nde esali ete tokutana lisusu mokolo molamu mpe bolanda kasete na biso na malamu inso. Nazali kotombela lisusu kasete oyo mingi mpenza na ndeko mobali Fidèle Engo Mawasa Budiaki elongo na libota na ye nyonso bazwami bongo kuna na mboka Paris, mingi mpenza na Melun. Bosepela mingi, biso mpe tosepeli. Papa Fidèle aza na Kinshasa, totombeli bino nyonso bazwami kuna na Paris mbote mpe libota na ye, tobosani te molongani wa ye. Bino banso mbote malamu. Nazali kaka kokoba kotombela kasete oyo na baye banso bakolandaka biso mpo ete ezali likambo ya zulunale mobimba na Lingala. Nasengeli kozala na papier na loboko ya obe bongo mpo ete epesa mpenza na ndenge ya kankan malamu. Nazali kotombela mingi mpenza ndeko Shula Aime na salon Bakaduka kuna na Bruxelles na quartier Matonge, esika salon mpenza evandako bongo, esika topetolaka mito na biso. Nabosani te ndeko ya Aime Shula eza bongo Jose Malaika. Jose Malaika ya Chantal abosani yo te. Nabosani te leki na ngai ya mwasi ezali bongo Annie Ngabwele, mwasi ya sekeseke japonais. Ya yo mpe yango wana ya Chantal akoki kobosana yo te. Natiki nsima te ma bebe Bokolo, mama Pasa, leki ya Elba ya avandi kuna na mboka Paris. Ma bebe ya yo mpe yango wana na molongani wa yo. Nazali kaka kokoba na badedikase mpo na kosepelisa bandeko ba biso baza kolanda biso bazwami mpenza mingi na mikili ya poto. Tozali kotombela bandeko ya biso mingi mpenza ya libota Taide, ezali bongo Claude Taide na molongani wa ye elongo na bebe wa bango, Josias Taide na molongani wa ye na bebe na bango, Corinne Taide. Corinne Taide ayebani bongo mingi na nkombo ya Cloine Taide zero faute, elongo na Mario Taide, Alicia Taide, Mimi Longindo na mpe Umberto Paso. Bango banso bazwami bongo na mboka Bruxelles ya bino mpe yango wana bolandaka biso na nzela ya bilili kati ya ba dedicace na ba cassette na biso nde tomonani na bino lisusu. Nabosani te libota ya ndeko Gere mingi mpenza famille to mpe belle famille ya ndeko Gere. Gere oyo azali bongo cameraman na biso akosala ete kake evanda mpe bomona yango kuna esika bozali. Azali kotombela bandi oyo na bandeko baye ezali bongo Mireille Kaembe, mama MK, motema ya ndeko Alain Mobisa, bango bazwami bongo na mboka Paris, elongo na ndeko Guy Mobisa azwami bongo na Tour. Banso wana bazali ba belle famille ya ndeko Gere. Nabosani te bana ba ngai mingi mpenza, motema na ngai Terence Yoko azwami bongo na mboka Angola. Terence, omoni mama eh? Mama azali, Nzambe abatela yo na bolingo Nkolo nde tokutani tanga na keyo. Je dédie ce film, je dédie ce film à Bibi Yoka, à toute famille Yoka, partout, esika bazwami na poto, à Bonny Listrong, Yves Njoli, Juju Eume, à tous mes cousins, na ba communauté congolaise nyonso oyo baza na poto, basalamu, toza ouvert na ba suggestion na ba remarque na bino. Merci. Voilà, vie na nga yango nde nalingelaka yo, oza no libanga na yo vie vie guerre. Donc deux fois te yo soki afilme yo te, se ozala no na kin te. Bon, na banda na pesi nanu Nzambe merci na ndenge tobandaki na ye mail, tobandi na Nzambe asisi pe na biso. Après na kena pa mama na nga, mama Ngomba Marie Mbota trop trop mama na nga, je t'aime mama. Napesi nanu José mama na Mbota trop na kati ya Canada, na kiti na Nestor Lukusa, premier citoyen de la ville. Napesi na Christian Bukasa, Bwakasa, mbota trop. Napesi na Serge Panupanu, boutique La Bénédiction. Eh, oyo mo oyebi ti. Nzambe asa bénir yango donc esala fort. Ekoma mpe na kin mpe amour aza na besoin mpo eh, apeyaka ba forme kuna na boutique yango. Nakiti te na ye mais le Québécois Hydro-Québec Minani. Eh? Papa na Bodili na kati ya Ottawa, napesi yo mbote, oza grand prêtre na ndenge ya moke te. Po oyaki kini awa, oyo confinement pendant 3 mois donc ochange trop. Donc bambota trop. Nakiti na EVUD les grands congolais na kati ya Bruxelles, hein? Sans toutefois oublier Ip Ndelo. Donc petit wana ko hier quoi, faut na signaler makambo na kati ya Bruxelles Ip Ndelo. Donc tolela yoka mingi te yaka. Nakiti na Pierrot Malanda. Mbota trop Pierrot Malanda kati na, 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 kati na Bruxelles toujours. Nake na Londres tonton Tiamune ah, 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 kati ya Londres tonton Tiamune napesi yo mpa mbota trop na kati ya Londres donc tozelo kala mingi te napesi famille yeki mbote fifi yeki Zozo Bekiki, nabosani yo te na kati ya Paris, nabosani te Deti Yeki, eh, Fifi Yeki, Manu Yeki, napesi Vero Mwalumba eh, na kati ya Dallas bambota trop. Nakiti na Olivier, oh, nakiti na na vio na Olivier Milali, mbota trop Olivier Milali, na Vero Mwalumba bambota trop. Léon Kabasele, mon grand frère. Léon Kabasele, papa na John Ross, bambota trop na kati ya Paris. Isa, tante na obosani yo te ya na ngai Isa. Papa na Noura, ma fille bien-aimée. Mbota trop batelela nga mwana na bien na ne besoin. Nabosani te Adèle Mbuyi. Adèle Mbuyi ba mbota trop. Nabosani te Kiki Genda, hein? Famille Genda nyonso na poto natindeli bino ba mbote. Donc mwana bino ah aboti vrai lifanto. Bébé Christvie. Mokristo biso baluzaka topesaki kaka mokristo. Mwana kitoko. Napesi Angèle Ntuma mbote. Eh, tutu Eric mbote. Eh, Jean François Mupemba, Jean-Pierre Bambota trop bino nyota kata no na dédié bino film oyo oyo bosomba ngo eza masolo moko ya bien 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 bosomba bosomba ngo na bosani te marocain wana mwana ngai liboso maroquina donc bogar danser marocain napesi yo mbote ya trop napesi eh, ma, mama yana mbote ya na mobali na ye tutu napesi yo mbote napesi adele mbui leki na ngai adele mbui napesi yo bambote ebele naboti famille moboyai napesi yo mbote mingi euh, bandeko na biso balandi ya kake bafane na biso napesi bino na liboso nanu mbote na nkombo na yesu en tout cas nasepeli mingi koyeba ke vraiment bozolanda évolution na biso vraiment bo excuse biso mingi na mwa retard oyo tozwaki mais tobosani bino te nayebi que la dernière fois badédicace ezalaki te mais cette fois-ci topense na bino en tout cas euh, bokolimbisa ngai nde na kotanga eza mbote ya papa eriko vie na biso donc apesi bino mbote alingi bino mingi pesi mbote na jano bombenga junior bernadine na lille euh, fanfan lembe riri lembe euh, lucie voidi Gabin Tshiteya Mulopwe, Anise Kuli, Egodefort Sebana, eh, apesi mbote lisusu na Aberto Kirino, apesi lisusu mbote na Zico Leblanc, Judas Tshiteya na Canada, Pines Mulamba mpe lisusu na César Kisora. En tout cas, euh, mwana eza mbote ya papa Eriko. Bon, oyo eza kake, bino moko bomoni yango nga mo arobas. Napesi bino mbote na bandi nao na Belgique, napesi mbote na famille Makola, bandeko na ngai bandi na meme na ngai moko, meme Doli. Napesi mbote na Vanessa Makola, Dongo Makola, Nicolas, Nicole, Sandy Makola. Donc mbote ya trop. Bobengaka esala mwa bien. Eh, napesi mama na Emmanuela chouchou na boketa donc naleli yo grave naleli yo grave eh? bengaka napesi mbote na mobali na ye paki kukwabuka donc eh, mikolo ebele donc suite eza te bengaka eh, napesi su mbote na grande sœur na nga Mylène Ngongo mama na Francky babizu ya trop napesi lisusu mbote nake na Canada napesi mbote na Laura Lotafe donc na lel donc no comment kutu eh? yo moko oyebi napesi lisusu mbote na mama na ngai euh, marie rose kwadeba napesi ye mbote ya mingi napesi lisusu mbote na ke na anvers napesi mbote na Bandeko nyonso, pesi ba fani na biso nyonso mbote. Euh, maman na ngai Lucie. Napesi tante na ngai na France, Patricia Kwadeba na ba bebe na ye nyonso. Donc naleli bino ya trop. Ba bisous. Bon, ezanga satellite hein. Satellite boyebi nde satellite na captaka tout. Ata obombaki na sa mai nakoyeba yo place ozali. Ba remerciement na nga na commandant Fopa ya RVA, Tozi, Eric, Van, Zas na DG Peti ya DGM. Remerciement na maison Oxygène aza kopesa ba salutation na ye na monsieur Martin Bidoda, monsieur Aimé Bidoda, monsieur Désiré Bidoda, bango nyonso tu bavandi na poto. Bon, naza ko remercier ba fanatiques nyonso oyo basepelaka na jeu na nga, oyo bayebi nga satellite et puis soki ba critique ezali bobengaka mpo na kosala mwa ba critique mpo to améliorer mosala. Précisément nazopesa ba dédicace na nga na Zico Leblanc, Petit Quirino na maman Marthe, Brigitte Makanda, Zéro faute bango nyonso tout na Bruxelles. Nancy Mayele na Paris, Franck Kakifukako, Laure Malalu, Afo na mobali na ye Ule, Don Jolie na mwasi na ye Lydia, bango nyonso tout na Londres. Bosco Tamba na Lisbonne, eza mwa mosika mais olandaka ba histoire na biso, nasepeli mingi. Anise Mwamba na mwasi na ye Marie Josée na Hollande. Mireille Kayembe, mère ya MK, motema ya papa Alain Mobisa na Paris. Guy Mobis, bango nyonso tout na Bruxelles. Nancy Mayele na Paris. Franck Kakifukako, Laure Malalu, Afo na mobali na ye Ule, Don Jolie na mwasi na ye Lydia, bango nyonso tout na Londres. Bosco Tamba na Lisbonne, eza mwa mosika mais olandaka ba histoire na biso, nasepeli mingi. Anise Mwamba na mwasi na ye Marie Josée na Hollande. Mireille Kayembe, mère ya MK, motema ya papa Alain Mobisa na Paris. Guy Mobisa na Tours na famille mobimba ya Guerre oyo azosala biso ba image ebima kitoko, oyo azosimbela biso camera po bilili emonana bien kote bozali. Donc nasuki wana, bokomona lisolo kaki ekufi te, kaki ekomi susu renouveler lisusu makambo ya sika. Mama pauvre, bokoyeba na lisolo ezalaki ndenge nini mpe esuki ndenge nini. Basalamu na nga, botikala malamu. Tina pasteur na nga Djoko, bandimi nyonso ya unité spirituelle na kati ya France. Bamona batayi te, bamona batayi te. Yango nde tozoloba. Mavungu ya bino yango wana. Eza kake ko loba na yo loba mwangu zozo bekiki na kati ya paris nabosani te tantine na ngai yo oza andre de makwa andre na mwasi na yo mama anto de makwa merci à trop merci à trop bino mo bozoyeba mais naozela coup de fil na bino nakozazela un grand congolais yoka basita mama na ngai ye na mama na ngai Oya mokono zife tunani bana poto na minute nde toyebisa bino eza kake nde ezosala makambo bobosana te kake complet na ndenge okende kake ezobeta na mbula na ndenge osakana te mbisi ekwe fanfa iyeki yo osomaka no 5 bongo systeme ya moyito so okoti na kati otoki te obima te oyo nde bongo kosi kayumba yo tala ti kosi kayumba otala olobaki o cameraman wana adeviaki kosi kayumba alobi akretie cameraman na biso alobi o eh, eh, adeviaki filme eza neti onire réalité nyonso bozosala eza baplage nga satellite soki na ye na boujaka bouge bango dudu makoso Ve na ngai Rico ya mundele, ve na bisa mundele. Ve na bisa mundele atindeli yo mbote. Nabosani te. Wana ve na bisa mundele. Abi grand prêtre Duma Koso, Zifio Tunani, mbote na bino yango wana. Nabosani te na kati ya Italie, tonton Goku. Mbote trop, mbote. beaucoup. Sans toutefois oublier Christopher. Babijou ya trop. Bonjour, bonsoir, selon le cas. Bana basepelisi bino bapesi bino mbote. Ngai mpe napesi mbote ebele na balandi nyonso ya baservice ya OGP, surtout na troupe oyo ya sika tosali kake. Boyo soki kake ebeti ka ebomaka na nzete ekauki. Tokanisi ke kosepelisa bino awa yali nouvelle formule. Ngai mosali wa bino Noël Ngonda, oyo omonaka kombo na se, directeur artistique et metteur en scène. Yende. Tie motema ke eloko ekosepelisa bino ke bokolanda yango makasi. Napesi mbote na banso, surtout oyo nyonso basutenaka baartiste na nga. Osimba. Et puis bato mpe baa na moyen basimba mpe Placide Eboke na mosala azosala. Soki ezosepelisa bino, azaka ye moko. Na mikili misusu leta moto asasaka bato wana mpo basala sinema. Mais na poto ezali kaka ye moko na ndeko na ye Hermène Kaba. Bino mpe bato wana moyen na bo. Parce que kotonga mboka eza kaka diamant na or te. Théâtre mpe oyo tozosala eza mpo na lokumu ya Congo. Soki bolingi otia bango maboko oyo osala biso esengo mingi. Natindi mpe bango mbote à travers image oyo. Mbote na famille Kanza nyonso. Roger Kanza, André Kanza, Lina Kanza, Guy Koko na bana nyonso bazali. La veuve Kanza nabosani yo te, mabushi. Nayebi ke Londres mosika me naza na bino mosika moko. Timothée Kanza yo oza kuna je crois kosungaka bana na mwasi na biso. Bana na ngai nyonso. Edgar Kiganda, Jeannot Kiganda, Francis, Eliane na Flo, natindi bino mbote. Mama Mapasa, Lisette, soki mikanda nabosani yo te. Na dédié pièce oyo na Pacheli, na Baudry, nabosani bino te. Ray Lema, malgré musika nazali. Lokwa Kanza, mwana papa na sepeli Olanda leçon, mais kende su musika. Donc oyo natangi te baleki ebele, bokondi kosunga biso. La belle famille na Bruxelles, Fanfan, Makamu, na Betty, napesi bino mbote mingi, na surtout napesi mbote ebele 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 na Guy Koko na bebe na ye ya sika. Mbote mingi, bokontinue kolanda ba pièces ya troupe Kake nde tokutani na mbala sika. Moto na nga apambola yango, nyonso nakolota ekokokisama nango e, nyonso nakobanza ekokokisama nango e, ata naloti voyage ekokokisama nango e, soki nabanzi libala ekokokisama nango e, maboko na ngai etonda na nguya, nyonso nakoteka ekokende liboso e, nyonso nakosala ekokende liboso e, ata nasali examen d'état ekokende liboso e, ata nasali magasin ekokende liboso e, ata nateki malala ekokende Mai, mai, mai ya pio. Otala ntina